Au nom de Jésus, de confirmer ma Amen. Amen. Tolanda siko maloba nzambe. Bible lobiete nyonso ekoleka kasi maloba nzambe ekoleka te. Amen. Lokola tolaka ki bandeko oyo tozalaki na bango na église le dimanche. Tolobaki ete mercredi tokozala béni na prophétesse Igrasa. Prophétesse Igrasa toyebie malamu. Bandeko balandi na biso mikolo oyo bazalaki na le 8 mars. Bandeko bazalaki na biso ba culte ba mercredi. Tozozala ya kopambolama elongo na prophétesse Igrasa. Yango na bien aimé dans le Seigneur. Na lingi yo ozala attentif oyoka nini nzambe alingi alobela biso na nzela ya prophétesse Igrasa. Nazo confirmer qu'elle parle de la part de Dieu. Fongola matoi oyoka. Zwa Bible na yo, zwa stylo okoma oyoka ba oracle de l'Éternel. Topesi esika et pas prophétesse Igrasa, bisiko zali obeteli kolo so boko makasi, beteli na boko. Nzamba lola zwa lokumu na pesi shalom shalom na mabota nyonso partout dans le monde esika bozolanda biso tika kimia ya nzamba lola ebila bikuke na bino ebila mabota nyonso na kombo na Yesu. Amen. C'est vrai toyebi ete eloko ya motuya la prière ezali clé ya réussite ya makambo nyonso. Nzambe apambola moumbu na ye le dotenir temps pour na moment oya prière tozalaki na yango ya motu yeza tosimba Yesu moto ya zana Yesu abanga keloko te na moment oyo peuple de l'Éternel
to se retrouver comme Esaïe ata babomi biso miso na monoko tokotatola kaka monene. Amen. Ata bakangi bikuke mena kati ya kuke ya mitema na biso tokosanjola pe tokotatola. Amen. Parce que Paul alobi boyebi te ete banzoto na bino eza temple le Saint-Esprit comme toza temple ya ya tokotatola kaka monene nzambe oyo. Que le monde linga et se poser et ça la ndenge nini le nom de Seigneur Jésus sera glorifié. Amen. Et Bible lobi na nga na livre ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 na verset na yango 17 alobi notre Dieu il est le maître de temps et des circonstances et dans toutes les circonstances favorables ou non favorables et sengeli to glorifier le nom de l'Éternel. Yangwana nzambe apambola yo mutu nyonso oyo somi na disponibilité ya pokwa na lelo pona kolanda biso à travers ya prière ou ya intercession. Sans plus tarder, nalingi totanga liloba na nzambe na livre ya Exode chapitre 14 na verset na yango 13 kino na 15e verset. Exode chapitre 14 na verset na yango 13 kino na 15e verset. Exode chapitre 14 verset 13 à 15. Je lis la parole de Dieu. Amen. Moïse répondit au peuple, n'ayez pas peur, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder aujourd'hui. En effet, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais. C'est l'Éternel qui combattra pour vous. Quant à vous, gardez le silence. L'Éternel dit à Moïse, pourquoi ces cris? Dis aux Israélites de se remettre en marche. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Zamba lola zwalokumu. Nalingi to partager moi moment ya parole oyo na lendisi ya muke oyo kolo ate en cœur. Nazolo bela le cri qui change la situation. Amen. Le cri qui change la situation. Yaya ezana koganga na koganga. Yaya koganga mosusu mutako koganga pona émotion. Mutu mosusu pe koki koganga pona sentiment. Mutu mosusu pe koki koganga na tamoko ya pasi, na tamoko ya détresse. Mutu mosusu pe akoki koganga na se ya flexion. Mais koganga oyo nga nazolobela na pokwa lelo. Nazolobela koganga oyo ezobenda intervention. Koganga oyo eza ko changer situation. Yaya situation oyo tozo vivre lelo sur le monde entier. Eza bouger, ils ont paniqué, ils ont senga moto moko atelema a crier. Yaya toko crier et pas inanani. David alobi na psaume 121. Alobi je lève mes yeux vers les montagnes. Yaya ils ont senga na pokwa na lelo. Ngai na yoto crier devant les créateurs de cieux et la terre. Oyo akelisa akelaki nyonso na liloba na ye. Oyo azana makoki ya ko mettre fin. Yangwana Apocalypse alobi aza alpha pe omega. Motu ya zaka na makoki ya kotia fin na kati ya situation oyo ekomeli biso lelo. C'est notre Seigneur Jésus-Christ. Yango nazolobela le cri qui change la situation. Mais bien aimé dans le Seigneur, toko crier na kati ya perte, mais naza ko fortifier ba révolutionnaire bazolanda biso na pokwa na lelo. Parce que prier ya pokwa lelo za ba révolutionnaire de la foi. Oyo yaya balobi ke biso toko tika te. Oyo balobi ke biso toko lemba te. Ata bakangi ba porte na motema na biso tozotatola ke nzamba za capable. Ata balobi bakangeli biso bikuke. Mais bien aimé dans le Seigneur, na lingi na yebisa yo eloko moko, le diable Satan azako banga na ye risque oyo te ya virus oyo ye pona moma oyo azo banga te po nomba lobi na biso to sambela te mazana père ya moto ya zakati na biso. Voyez que ceux qui doivent invoquer le nom de Jésus, moi et nos familles nous serons sauvés. Yangwana me bien-aimé azotia obstacle ezo senga papa moko mama moko azolanda biso na poko na lelo elenge moko a revendiquer aloba tolérance zéro.
Alléluia. Amen. Israël et oumeli na kati ya captivité na maboko ya Pharaon. Bible lobi ke basali 430 ans na se ya kiboumbo. Ya pasi elekaki ya mingi. Bazo cultiver me fruit ya mabele na bango baliaka yango te. Bazo tonga bandaku ya balala kango te. Bakoma kapambe mata na baville na bango. Bazo boko la banyama me ba profitaka na yango te. Israël elelaki. Nzamba yokaki kolela na Israël. Et après avoir frappé na 10 plaies, aye ko frappé dernière plaie, oya yebaki na kobeta tous les premiers fils d'Égyptiens. Bible lobi ete que Pharaon a lembisaki motema a livré Israël pour bakende ko adorer Nzambe. Babimi na kata parcours na bango na désert. Notre Dieu comme il est bon. Na lingi na yebisa mutu moko ya libosa Nzambe na biso azar ezalite. Oyo ezokome la biso lelo ya yebi yango route éternité. Ya oyo nyonso ezokome la biso lelo eza pasa la distinction na ba oyo yepe na ba o baza ya yete. Esengeli bakonza mokilo yo batato la ke Nzambe na biso aza souverain. Bible lobi ke Nzambe azoyebisa Moïse alobi na kwandusi motema ya Pharaon. Et Seigneur, ce qu'on a fait éclater Kembonanga. Pharaon a compris que c'est vrai Israël azana nzamba bomoy. Ya kaka le même Dieu. Oyo akenda qui a frappé les Égyptiens. Kaka nzambe wana a libéré Israël. Kaka nzambe wana pe lisusu akeko simba motema Pharaon alanda lisusu Israël. A pézekité bango yaya. Tokoti année 2020 eza année ya ba témoignage. Yaya litato nino yozana ngwa rande liboso na Nzambe. Chiffre 2 eza chiffre témoignage. Eza chiffre ya unité. Mais bien aimé dans le Seigneur, Israël s'est retrouvé dans le chemin à désert. Israël les a collés là. Batali liboso na bango mer rouge. Na sima na bango mapinga ya Pharaon. Bazako salamante. Mais Bible lobi nanga ke Nzambe ayebisi Moïse. Alobi libota nanga ye kovanda kaka wana na désert. Pendant que Pharaon akobanda kopusana. Esengeli Pharaon a contemplé kembo nanga. Na lingi na yebisa yo me bien aimé. Lelo ezali sous Pharaon te. Le Pharaon na biso eza ko revenir soit telemi liboso na biso et Seigneur a comprendre que nous avons un Dieu puissant. Bible lobi yaya Israël va se retrouver liboso ya mbiscade et tango ba komaki na mbiscade oyo Israël est crié babandi ko loba liboso ya Moïse est-ce que na kati Égypte bakunda ezalaki te po bakunda biso est-ce que na kati Égypte yaya il fallait que biso to demeurer na ba passe na biso esclavagisme pour comme ma biso to ya kokufa na kati ya désert. Pourquoi Moïse atali libota lobi bobange lokote bozala na père te nazoyebisa libota na Nzambe père ezali ya bana na Nzambe te yaya père eza démoniaque yaya diable alinga talisa biso na moment oyo kokoraveis eza makasi koleka kombo ya Nzambe na biso azolinga affaibli biso yango nazoyebisa mutu moko yaya koravenis tozotombola azana ye na makoki ya koboma nzoto mazana makoki ya koboma molimo na yo te mesengeli to banga moto ya zana makoki ya koboma molimo pe nzoto na yo yaya oyo aza kati na yo aza plus que koravenis oyo Bible lobi nanga Israël est crié yaya pendant que Israël les autres criaient Nzamba zalaki absente terre na lingi na yebisa mutu moko était absence ya Nzambe to silence ya Nzambe eza absence na yete pendant que yo oza ko crier Nzambe na kati ya silence na ye azokoma une histoire nouveau pour na biso ya Nzamba azokoma 4e mois 5e mois to ko enchaîner nango na même difficulté te to ko enchaîner nango na même passité to ko enchaîner nango na kolela kaka te kwete Nzambe ya lola azoyoka kolela ya nation na ye na pokwa na lelo azoyoka kolela ya bana oyo yaya bazo crier ko crier au secours et ko la zo kita na intervention alobi na ngana yebisa mutu moko ko banga te garder silence parce que corona ozomona lelo lobi okomona ngo lisusu te lolenge ba histoire nyonso eleka tobetama na ba fièvre jaune tobetama na buka ya ye boma biso te corona pe ko boma yo te e ko kota pe na ndaku na yo te e ko simba pe moko ya libota na yo te amen kola
balobi bate la kimia. Yaya to bate la kimia. Le cri qui change la situation. Yaya Abraham a intercédé à cause de Sodome et Gomorrhe. Alobi kolo soko kuti ata juste mon corps. Et c'est parmi les Europe ata juste mon kwazate. Oyo nzamba koko kanisa telema. Mais a changé histoire ya mboka na biso. Et c'est na kati Afrika yaya. Et ça na juste mon côté. Oyo nzamba zomona même à cause na ye. Koko la kiti samawa. Yaya to telema. To telema, to crier, liboso, yangwende na ye, to crier, liboso ye kulusu, et sika oya loba qui était tout est accompli. Yaya déchira qui tous les ordonnances, oye bandai ko condamner ngai na yo, yaya sur la croix, kolo a crucifié corona, yaya corona yonde nani, yonde kombo na yo nani, au-delà ya kombo ya corona na yo, eza na kombo Seigneur Jésus-Christ, oya foi sa à danger public, à quoi il s'est en disgrâce pendant 2000 ans sur la croix. Et nous sommes victorieux. Yangwana na lobi na poko na lelo. Le cri, ya motomo kwa crier na poko lelo zo changer situation. Ya balinga te, biso tozo révolutionner que la maladie c'est fini. Tolérance zéro. Tozo banda une nouvelle saison avec une nouvelle dimension. La dimension de gloire, la dimension de puissance et la dimension de la victoire. Sur le monde entier. Amen. Bible dit que Israël est prié. Moïse a dit bango bo garder silence. Bota la délivrance on zamba zo ko accorder pour nabino. Yaya atana kati na quarantaine bateli biso chiffre 4 eza chiffre de délivrance. Nzamba pambola bango po esenga kika basimba chiffre 4. Comme tozo nager na kati chiffre de délivrance yaya muto ya kotikala na kati esclavagisme ya maladie ya zalité. Muto ya kotikala na se ya condamnation ya maladie ya zalité. Muto yo pe yaya ko servir maladie na kati ndaku na ya zate. Bambongo na biso yaya ko za esclave ya bakisi te. Mais biso tozo déclarer des maladies comme un marché na biso na pauvre. Au nom de Jésus. Pour déclarer victoire des comme un partage na kati ba. Amen. Amen. Je déclare likolo ya vie ya motomoko. Ya Bible lobi nanga ke ba bengi biso banzambe. C'est le psaume 82. Alobi vous êtes de Dieu. Ya comme biso toza banzambe. Eza na espèce mo côté esprit mo côté ekoya ko dominer biso. Biso to ko dominer. Biso to ko konza likolo ya maladie. Yango na telemi na zoloba ya lokola Eli alobi ici dit ma parole pendant 3 jours 6 mois boule kobeta te pe beta te ngape na déclarer na qualité esclave nzambe na kati ba porte na biso bandako na biso maladie kokota te au nom de Jésus. Amen. Parce que corona tozomona lelo lobi tokomona ngoli susu te. La gloire de Dieu ezokita na pokwa lelo. La gloire de Dieu ezokita na intervention. Même avant 14 jours, oyo, tikana yebisa yo mes bien-aimés, pour être Israël a ça la exode, Nzamba yebisi Moïse, boko zwa mwana na pate ya une année, alobi boko garder pendant 14 jours, et na 14e jour, nande boko yeba na kobome na butu, pe boko zwa makila, boko pakoli likola leto, en 14 jours, wana yaya, yangonde zalaki ta ya préparation ya Jacob na kata ndakwa là-bas, et une année wana, yangonde Isaïe 60 ya zo lobake aye ko programmer une année de grâce. Et na kata année de grâce na jubilé yaya condamnation ezalaka te, prison ezalaka te, maladie ezalaka te, épidémie erenyaka te. Yango nga nazo ko déclarer que l'esprit de l'Éternel est sur moi qui m'a oint. Naye ko annoncer la bonne nouvelle de l'Éternel. Batte la kimia, ko se paniquer te, ko banga te yaya. Et loko ezolengisa nzoto me banga moto yazana makoki ya kolongola yo nzoto pe na molimo na yo pesa vie na yo epai na Yesu Masia pesa bomoi na yo na Yesu Masia yaya okoki kotaba provision ya ndenge nini me tikanga na yebisa yo Israël etambola na provision babima nango na Egypte yaya mekoka ko souffrir bango te ekoka ko sunga bango te esenga kilola efongwama na provision ya mana e nourrir bango pendant
ata molai okoki obomba provision na kati ya ndako na yo mais soko ozangi Yesu na coffre fort na yo ya motema na yo yaya nazoyebisa yo ke provision wana ekozala pamba mais nayebiso partout esika ozali invoquer le nom de l'Éternel soki otali na livre ya Nombre chapitre 21 Bible lobi tango Israël bamimire contre Nzambe atindelaki bango nyoka ya venin mais tango Moïse a intercédaki na faveur ya libota Nzambe ayebisi Moïse botombola nyoka motako lolenge kaka Moïse atombolaki le serpent de rein lolenge pe le fils de l'homme akoza lever na kati ya mabota na biso lolenge pe biso totomboli ye na pokwa na lelo yaya lelo eza su likamba serpent de rein te eza ekulusu nayebisi mutu moko yaya misala na ekulusu yaya esalamaki mpo na yo esakomplikaki mpo na yo andimaki azala mbeka mpo yo lelo yaya ozala na kimia andimaki azala sacrifice agréable mpo yo lelo kangolama andimaki asopa makila yaya oyo qui plus que d'Abel pour yo lelo za la protéger et lelo na yebisi yo soki Israël abika po bataki makila na bapoto lelo leto nga nazolobela eza ya bandako na biso te leto oyo nga nazolobela eza vi na biso eza banzoto na biso pesa ngo na Yesu Masia makila na ye epetola yo yazala papa yo umela mwana de reine na ye ekoya kati na biso ekombo na ye ekozala glorifié na yebisi libota na Nzambe bo se paniquer te bo garder à silence na se ya silence ezata ya réflexion ya ba kongo baloba po mutu akende na kati etumbe sengela zonga sima abongisa likofi ya malamu sima kotindika yango na se ya silence ezala kata ya préparation na se ya silence ezata ya réflexion na se ya silence yaya eza esika oyo un message azwaka position ndenge nini akoki ko se positionner devant les problèmes yangwana na yebisi biso na pokwa lelo silence ya Nzambe eza absence na yete babengi ye shama Nzambo aza présent liboso ya libota na ye kolela na yo azoyoka azokoma page ya sika na pokwa lelo azokoma histoire ya sika nazoyebisa bino peuple de Dieu bo grave maloba oyo yaya bango balobi 14 jours mais notre Dieu est capable de changer situation oyo en instant alemana na eloko te laza 4 jours na kati ya kunda balobi azolumba déjà solo biso pe na moment oyo yaya bazomona biso ke tozolumba solo balobi contact ezala te mais nga na yebisi que la main de l'Éternel est au simba. Amen. La main de l'Éternel est au sala. Le beau kwa Nzambe ezokende ko saisir ezokende ko kangola. Yaya to crier. Kota na kata chambre na yo. Le lenge Matthieu 6 alobi. Soko ningo bonde la kota na kata chambre na yo. Invoque ton Dieu qui est dans le lieu secret. Yaya c'est dans le lieu secret si kama kasa ya samiso ezalaki. C'est dans le lieu secret yaya. Et si kande ministère ya Israël et mon sama ki po babenga ya Israël alonga Jacob. Yaya za na kati ya lieu secret. Mais si ka force ya David et mon na kwa kende ko bunda na ba lion na ba ours et ça dans le lieu secret et lelo chambonga na lobi na ya yesa motema na biso lelo eza soli kamangomba te eza so Jérusalem te mais bisika nyonso yoko belela ye azali Esaïe 56-55 6 à lobi cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve et il y a que s'accrocher auprès de vous. Ceux qui t'ont crié na pokwa na lelo, Dieu est capable, ya côté les mains. Job a lobby, na Job 19-25, moi je sais, malgré tout, malgré niveau ya korola, malgré tendance nango, malgré ce qui est nani, mon rédacteur est vivant. Il se levera le dernier. Et quand il y a télé makayaya, ataba président yamboka oba ko changer langage. Tango ya télé makayaya, makambo ye simba kite simbaka. Tango ya télé maka, ba inina biso ba konta kandako. Tango ya télé maka, ba bengi l'union de la tribu de Juda. Liboso na bitumba na zonga simate, arekila ka simate yaya. David ayebisi Goliath. Oyelinga na epena manduki na yo menga na yelio kaka au nom de l'Éternel des armées le Dieu d'Israël. Yaya tozo garder silence
le Dieu d'Israël a combattre pour Nabiso. Toujours garder silence. Le Dieu d'Israël a causé la protecteur Nabiso. Yaya Puissant mais non lobby. Celui qui habite dans la prise des très hauts, il repose dans l'ombre des tout-puissants. Yaya toujours banga et l'eau comme mon côté. L'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent à l'air non et les arrache dans les dangers. Ceux qui ne savent pas Kangola Israël, Bakati sa mer rouge, na miracle sec. Yeba peke ngai na yo toza vers mer rouge toko traverser ba inina biso bakotika la kana mer rouge biso tozo kata vers Cana tozo kende vers Cana esika o gloire eza esika o yo victoire eza toko tatola la gloire de l'Éternel qui est notre Seigneur et notre Sauveur yende yaya et pas ina yesengeli totia elikia et pas ina yende yaya esengeli to ya ko dépositer ba fardeau na biso ko banga te kati na yoza na vita Christ kopanga te yaya soki ba docteur ba scientifique bazoluka ba vaccin kati na yoza na vaccin makila na Yesu oza antivirus yaya eloko moko te kokomelo po oyo aza kati na yo aza zenga mambo oyo aza kati na yo aza simbamable oyo aza kati no aza ebelamable oyo aza kati na yo aza ekufamable Bible lobi que premier jour deuxième jour mabele supporta mais na troisième jour na puissance ali sekwa yaya sekwa etangwa sekwa kana yemoko te masekwa na nyonso ya biso na vie na yo esekwa elongo yangwana na yebiso garder silence. Les cris qui changent la situation. Prière na biso na pokwa lelo zo changer situation. Na yebiso toza ko révolutionner parce que kolo alobi ayebisi Jérémie na livre ya Jérémie chapitre 29 na verset nango 11 ba projet nga na formé pour na bino eza malheur te eza ya souffrance te lelo ngai na yo tozo sala prière revendication tozo revendiquer yaya tozo boya puissance sinon ça monde après ma coup ya ba sacrifice tozo loba para tozo loba stop lokola mokolo moko yaya na livre ya Luc chapitre 7 na verset 11 Christ akutana na veuve Naïne bazokende kokunda mwana bato bazolela inconsolable mais tango l'homme de Galilée kutana na ele écrit kolela ya mwasi oyo yaya échangea situation Bible lobi nanga Yesu ayebisa ke mwasi kolela lisusu te ayebisi bato bazomema cercle ya lobi bo stopper na portugais na lobi yango para tozo yebisa corona para toneto lio mingi tolérance zéro para toza ko stopper yaya na kacha mabota na biso na nation na biso na Europe na Afrika partout esika mabota na biso eza toza ko stopper yango ozo boyo oza ko revendiquer yango yaya banda ko revendiquer yango Israël ba revendiquer ki ko kufa na kacha désert et biso pe tozo revendiquer liwa ya soni na maladie all toza ko revendiquer ngona pokwa na lelo banda kozwa conscience na pokwa lelo prière na yo eza na efficacité Bible lobi na acte 16:31 soki moko ndimi abiki ye na libota ne mobimba lo sambo na yo eza capable ya kokende kobikisa multitude na pokwa na lelo lo sambo na yo ya ye eza na efficacité. Jacques 5, à lobby, la prière de saint a l'efficacité. Et si santu bazo yanga na la présence de Dieu est là. Et comme présence ensemble eza kati na biso na isire yo ke kolela na biso poko lelo nzamba zo pesa biyano. Kolela na biso poko na lelo nzamba zo fongola mer rouge pour biso. Kolela na biso poko na lelo yaya avant même makwa loba nzamba zo loba. Yaya lola efongwa bipe mabele za témoin na Nanza kwa sire yo o nzamba zolo belanga na yebisi yo ke to telemi ba révolutionnaire de la foi yaya to lembate Israël ebelela nzamba yako secours na bango lelo za su Israël te lelo za biso nation to symbole miso na ngomba kolo ayana au secours na biso David alobi nanu na monate oya leko près de la coiffure na yetika la lolenge moko nanu na mona te mutu atalela nzambo bomo ina yetika la lolenge moko yangwana libota na nzambe na yeko exalter bino le cri qui change la situation na yebi tozo ganga na ko banga
na yebite mususu za na kati ndako mozobanga pe la police ya mais Paul a lobi nanga nazana kobanga te nazana soni te pona te ya l'évangile de l'Éternel parce que l'évangile de notre Dieu est puissant. Ya soki bakokanganga bakanganga pour la gloire de Dieu. Mais mon problème n'est que la nation et Seigneur les a la sauver. Problème n'est que to crier. Amen. To crier yaya. Aza prêtre aza pene na biso. Alobi to lukaye yako mimoni sa pene na biso ko révéler biso mabomba melo oyo biso to yebite. Yaya to tele manakati ya bikuke na biso. Ba arrêter biso te. Apesi biso pema po biso to sanjola ye. Apesi biso monoko yaya po to témoigner misala na ye. Alors banda kotato lelonga na kati ndako na yo. Banda kotato lelonga na vie na yo. Alors baki yaya na livre ya Marc chapitre 16 na verset 15 na mutu nyonso andimeli ye. Tala basime kwa accompagner le miracle, le prodige et le signe. Tokolie lo kwa mabe ko sala biso lo côté. Yaya tozo bangate. Ata to matina mutuka. Totamboli na moto moko. Tika mutu wana bika na nzela na yo. Parce que le sang de Jésus zakati na yo. Yangwana banda ko révolutionner. Banda ko révolutionner longola ko banga. Ko banga eza ya biso te. Mwana na Nzambe abanga kate. Mwana na Nzambe atambolaka na perte. Mais mwana na Nzambe atambolaka na mutu likolo comme héros. Biso toza ba héros. Toza génération présente. Soki to bandaki mabe to kosuka mabete to kokende malamu yangwana comme to bandi ano na Yesu et puis tozo simba chiffre 3 résurrection ezokota eningi koloba te nyonso o ebeba ki Nzamba zo reparango na poko amen tika Nzambe ya Milton apambola yo amen tika Nzambe ya Alliance apambola yo amen na yebisio revendiquer na poko lelo Nzamba za na posa ya cri ya mutu moko azaka na mutu moko a crier avec la foi, avec la confiance. Yaya kondima na yo. Zoro babela lobi, qui est-il grande montagne? Tu seras planifié. Lelo na lobi, qui est-il corona? Devant le Dieu d'Israël, tu seras planifié. Tu seras planifié. Lelo tozo déclaré, tozo renoncer maladie nyonso, tozo renoncer kufa nyonso, tozo renoncer pauvreté, tozo renoncer crise. Nakata mboka na biso. Joa position to luka Nzambe. Yende ya motuya po na biso yaya. Bible lobi na la livre Philippiens chapitre 2 verset 7 à 9. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Devant le nom de Jésus, tous genoux fléchissent. Et que toutes les langues confessent que tu es Dieu. Même banganga sengeli batato la kombo Nzambe na biso. Eza na ba maikari ba rose kwa fo batato la kombo Nzambe na biso. Eza la Macron Emmanuel fatato la ke biso toza na Nzamba bomo. Na lingo zo position malamu yaya. Le cri qui change les situations. Na lingo crier si kozali. Nzamba za capable yaya. Na nzela na losangwa moyenge beni moko na poko lelo trône na yezo ningana. Na zo yebisa yote trône za na bine.